Oui, bonjour, euh, mes chers amis. Bonjour euh, euh, Angazé, depuis Bukavu. Oh my God. Euh, nonobstant ce qui se passe dans notre pays, ça va? waouh depuis Bukavu. Merci. Merci. Donc euh, rapidement. Euh, euh, Aidez-moi. Le son. L'image, c'est ça va. Le son, ça va? Mariam, ça va? Bonjour. Oui, flavie merci oui image quitokozisina mercia ah, depuis mambasa <laughs> anituri merci beaucoup merci merci basele merci depuis mambasa merci voilà donc euh, excisemoi toyena moa mbango euh, tomeka impeo kosala mwa video oyo uh, ezali une petite vidéo pour sauver une uh, vie mpona kosauver vie ya motu ya ndeko na biso kongole et avant nakota na, na, na suje oyo nayeli uh, juste u appe pour uh, Pour dire à nos amis, euh, oyo bazara, toujours contre Bissot, toujours que y a a Nous venons pour alerter, nous venons pour vous dire euh, réalité Qu'est-ce qui se passe au juste? Parce que ce qui osaient a, fanatisme. Hein, C'est très difficile pour mon ba faute, euh, supporter Donc ce qui qui se retrouve dans les camps, il y a Kabila dans les camps, il y, y a y a Félix dans les camps, il y a Kagame. Euh bazo pas bah, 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 comprendre té, bazo bah, mona mabé ndenge zo likaté ou bazo mona yango, bazo bah, subir mabé wana, mais bazo bah, supporter kaka euh, pourvu que moutuna bango azarra toujours na pouvoir. Donc nayaka toujours awa pour na ko koyebisa bino que placer des idiots des bêtes la tête de je vous assure que eloko mokeko komarchi Dans na cas mulaiti na yeli awa na affaire soi-disant coronavirus euh, présence ya coronavirus na kishasa yangona yeli awa et lesami bozomona na net euh, ya notre jeune frère la kie journaliste je pense euh, asalaka émission ya bosolo na politique babengaka ye soki sangoki porte basutani euh, lokola basango je pense que aza sango ya bon, solo te bon c'est bien mai nandimi teke aza sango ya solo mai babengaka ye nsango odio moko ezocircule atiaango ye moko na, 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 na net nalandi ye ye moko odio euh, ya appel asali na 6 malade ya coronavirus oyo cisekedi euh, tu sais na ministre na ye ya sante bapresente biso euh, bakongole na kishasa bazalaki na panique koyoka ke coronavirus ezali na kishasa dabord le ministre vien ée un sujet belge o asali atten a coronaviruset précautioa sécuritéali en place pou que bacae na quarantaine c'était le matin le 1sp heures le même idiot de ministre revient pour nous dire non c'est un franco-congolais euh, vivant coqi na belgique après on nous dira no c'estugas en france alorsministre amobilise vous avez vi na hôtel ça appele cncet hôtel hôtel bellevi je pense tomoni baplace ba encercle cet hôtel là na bapolicier sans protection bapolicier balobi coronavirus eza na kati moto azana coronavirus aana kati a chambre moko na b'encercler hôtel na ba policier muta kota te muto et vous voyez que ba policier baza na protection moko te te et loko moko te ganté bazo protéger hôtel au na virus au ézo contaminé ba tout au boma ça c'est des un alors euh audio ya wana sango les journalistes la sango Uh, tozolanda azo interviewe motu oyo oh azali so disa les malades malade ye moko aexplike donc nayebi te uh, si nos inconsciens nos bete de lidepes bakoya kofinga biso ozali jaloux ozali tribaliste ozali eine le mesieu alobi ye moko avan auta france aya akendaki kozwa vaccin c'es normal biso tovoyageaka mingi soki nazovoyager ming. so na, na pei moko oyo bacondition ygienique eza malamu te tozwaka toujour vaccin ngai nazwaka toujours vaccin vaccin wana ezali contre bafievre ba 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 contre bamaladi moko ya mikemike alor soki bapesi yo vaccin wana ba infirmie balobaka toujours okozala na mwa fièvre moke Et qui se manifeste. Moi, la fièvre, mouke, qui se manifeste, et zali gravité. Alors, le monsieur à avant, à chasse, à a lobby avant, a kende ki chassa, a vaccin. Vaccin ouana. A komina ki chassa, a kitina aéroport, a kitina na hôtel. A partir hôtel, a yo moi malaise, le ko la moi fievre. A kéi un hôpital yangalema. na hopital angalema balobi na ye asalisa ekxame mai comm excusezmoi come ezali na pokwa azongale lan demain mpourkue asalisa e baeam exame ya makila bapreleve soi disan alobi bapreleve ye basalive euh, alor come auti kovoyage ko bandeko bayebi ke ndeko, baye ndeko azalaki na, na france aye na mboka ayei kotala biso alongwe ake na bandal epas tante na ye nazoresite seke nayoki na odio na wana akii kotala tante na ye na bandal akóma na bandal avandi moke boye bato babengi tante na ye na bandal kenon euh, tozwya kuna amona boye en groupe de g0ns sda bayei kosalisa ye ko, ko baekzame euh, azali na coronavirus ba, binre ba baorps médical soki baye if bozalana teni uanmême ya kosalisamot examen moutu ana alobi baye ni uniforme ya ba infirmie ou docter ou médecin ni protection ya bagant ni protection ya maske baye kozwaye oza na coronavirus <laughs> jevousdis soki bopesi mboka na bacriminel miyibi bafrapper voila ce que sa donne le ministre de ludps ministre ya santé ya udps depêche éqipe moko dirigance bakende kosalisa motuana examen tante, na ndako ya tente na ye na bandal sans éqipement médical eloko te protection te gantte euh, ase e aayaloznacnalonoli ye wana bamemi ye na hpitle ya bachinis na kingasani le mserdi batya ye na hbre moko h wana ezali hambre ya bamalade te eza lokola ezalaki biro ye na mwasi na ye azali confine na chambre wana médecin moko amoni ye te docter moko amoni ete bapesi ata eloko akolia te je vous di mwana ya etienne chsekedi cest un balado félix azali balado tozosala baaventure te félix est un voleur et un criminel inconscient Et en plus de ça, euh, il a raté l'école. Sorry, Botier, quelqu'un qui a raté l'école. Juste l'école primaire, oui, ya Vous le placez à la tête d'un pays comme le Congo. Voilà ce que ça donne. Il n'y a qu'à de il a qu'à un ministre, Banana, il a un conseiller. Juste bateau Bazar, le yeba bête, idiot. Excusez-moi. Donc, voilà. Euh, le monsieur Azali na hôpital à chinois, Nanjili soit disant na yebaki hôpital ouanaté, et na zara hôpital na zara Le monsieur déclare Azali maladité, azali, azali, azali na fièvre, Azo la Azan na pas de côté ya coronavirus, mais bazuié des forces manu militaire ba un hôpital dansan na coronavirus. E na ye yebaki sabino pourquoi? lorganisation mondiale de la santé ya desela 2u 3 jour lomes organisatio mondiale de la santé ya anonce kodekese 19 mi0i de dla mpo na koede ba pays oyo bazali vraiment na kapacité te ya kolute contre, contre coronavirus báeide bango bapays lokola ba congo par exemple voilà le felix ayoki ná ministre na ya santé 19 milliard de dolar mpo naa pais moko te ba pais nyonso oyo ezali na capacité ya kolite te 19 milliards mpo ba lute contre coronavirus Pays le la de l'Italie, bako bako bénéficier un bon Ba Pays le de la Corée du Sud, il bako bénéficier un bon ba le la Chine, il y ezaba Et ça, pays où il y capacité à ko lutter contre les maladies. Contre virus virus. Et voilà, le Félix Ayoki, 19 milliards de dollars, il ministre de la Santé, il a créé la maladie coronavirus na Lombango Nyoso. <laughs> donc nazoseka mei excuse moi me sher zami aza la kanda e alerte na ngai ezali ndeko na biso wana oyo bakei kotia na hôpitale ya, ya, ya bachinois onva letuer nazosenga na bandeko ya ndeko wana soki bazoyoka biso sikoyo nazosenga na ndeko wana ya journaliste uh, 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 bosolo na politique ye moti asololi audionte ozoyoka ye mot asololi na ye Balouka, ambassade à Francis, le monsieur est un français ou bien un résident. il y'a quoi ça? ba évacué examiné, ba il va a Parce que pour Félix, le monsieur la n'a pas le monsieur n'a pas coronavirus, il si faut pas bomber pour prouver que oui, le monsieur a z'la qui n'a coronavirus, y'a a qui Voilà. Donc, je ne comprends pas. Félix Nabatounaïe, balinko yoka être un bon gars. Vous quelque part. Et vous allez sacrifier tout un pays, tout un peuple, toute une ville. Vous allez créer maintenant votre coronavirus. Dans le moment-là, vous allez que le monsieur qui est là-bas, il n'y a Il y a virus. Te. Apesi, Explication comment a commis l'hôpital wana. Siko oui. Felix oui. na batunaye, baso kene koloka siko coronavirus c'est si késali, baso a échantilloné moko baya pour injecter quelque part. Pour que organisation mondiale de la santé appelle ça bangongo. Oyobazo zwa kuna nazo comprendre te ce qui est zokoka bangouti bien comment. Le ministre de la santé, <coughs> excusez-moi. <coughs> le ministre de la santé est inquiet parce que ebola et comi presque la fiim support si esou financier esasute qo yoka cacayoki organization mondiale de la santé bazo de quesser 19 milliards de dollars pona quo ko luter contre coronavirus et voilà ce félix qui appelle son ministre d'urgence Voilà, merci beaucoup, Madame, euh, madame Yuyu, Azo uh, rectifié, Bissot. Donc, le monsieur Azali Franceté, donc c'est un citoyen congolais euh, qui réside ou bien à Kenda, qui voyage, bien, à, qui réside en France. Azali Franceté. Alors, rumeur, rumeur était. Le ministre nous dira d'abord que le monsieur était un belge. Mundele, belge. Belge, bah télémélié, bah, télé -mélié, bah non, non. toza na sitoyen belge moko te aza na corona virus na congo balobi ano tosali mabe kopoana ekosimba te soki tolobi belge ekosimba te ale toloba franco belgo congolas kabeyaka mwange mboka na biso mboka na biso no tomona badirigeant mon aba dirigeant y ba pays mais avec le fils de tien tu sais qu'il dit naïe bité parce que na libanda tu bandez que yoke la famille tu sais que dit et sa famille moko bien instruit et sa famille moko ya bien quand même éducation et quand même moralité et famille tu sais que dit or ils allaient qui l'okuta n'a qu'à des escroqueries n'a nazosɛnga na, na bana-kongo bana kishasa bósala tensio vigilance ndeko wana s disa malade ya félix ya coronavirus ye moko auti koloba bato nyonso bozolanda ye soki bolandi ye nanu te bókende na page euh, je vois notre sher yuu moto mosiki ete en france na page na ye atye odio wana obie bokei na bosolo na politique de notre jeune frère l Euh, biba est sango? A ango page parce que c'est lui qui a appelé ce vrai faux malade de Félix. Alors, OMS, Organisation mondiale de la santé, qua moko Azali déclaré dans un pays qui a zali na dans Équipe n'a pas na pays dirigeance, bako a ba na des choses, test. ais depuis que avant hier félix a annoncé à, à travers son ministre de santé tozana malade ya coronavirus omonalie noso parcee e pate atuaséaatquelque part actualis ya congo eo bimaté donc ce malade azali ca na liste ya félix na ministre a sané excisezmoi alors oyo ezali mboka ya ndenge nini juste kaka mpo na mbongo oyo organisatio wana bakopesa mpo na kolite contre coronavirus vouzale sakrifier votre peuple oyo bozokosaka bato butu moi le peple dabord bakei kokanga inoce mowei bino mpe mosusu bato ya diaspora mboka eza malamu te soki olingi koede famii na yo ha? tinda mbongo na westerne bazwa ede bango kokende kongo eza mpasi tala sikoyo bakei kokanga ye adim andima azali <laughs> na corona virus bagumbi ye bakoti ye na kati ya ambulase bamemi ye na hopitale ya bachinois lokola corona yango euti e pa bachinoas kende kokufela kuna epa bachinoas Alors, le monsieur sage qu'il est, quand même, il a parlé avec un journaliste, alors, bake Azana y malade. Azana y maladité. Alors, si qu'est-ce qui va rester? Nini Siko Bako Sala, Bako Bomaye. Ko pointeko yko be bate, bako bomaye. Oh malade, ndekeni teti. Le vrai faux malade de Félix Titi alors sa l'interview. A ye asa malade maladite. A asa la qui fièvre, fièvre one asa la qui po vaccin ou aso na France. C'est normal. Batu oba voyager ba yebi, ou oba za ba, ba vaccin wana ba yebi. bi. Nga na kango à tout moment. Soki na zo voyager na bamboka oyo, euh, ba condition hygiénique asa mara moté, euh na zo ba vaccin wana e, et epesa ka kamo fièvre mouke. juste quelques heures après. Ba moussouso komon après une journée au y a fait fièvre wana. A un hôpital, c'est normal. Ceux qui si a eu fièvre wana peut-être qu'ils habitué à un vaccin wana. à un A hôpital, quand même, c'est prudent. A un hôpital, ce qui conditionne les y a un traitement directement. Un hôpital, il y a quel hôpital, ça dissipe les nécessaires au bas-sanguille. Et ça a examen à Parce que dans le Congo,

organisation mondiale de la santé ifa kopesa na bamboka oyo eza nacoronavirus ministre abengi chef na ye felixa ozolala cope ezali 19 milliard bakopesa na ba pays oyo eza na corona mpo na kolite je pense ue bakutai na bavilie le gran frapper boyebi minireaarear ye moko felix vola bayebisi bainstireye dirigence kanga kaka mt mooenaaéroport ana mt moo aoma maladi na biso yacorona bake kokanga belge a bato bee w na belie na congo belge moko aza na coronavirus aza te alr bake tre so ministe yameyope lisusu belge lisusu Toloba, Franco Congolais, Rwando, Kabeyaka Mwange. Te, wanego simbate, so che Franco Mabe. Ambassade à France goya, Bon, c'est un Congolais vivant en France. Voilà. Kope Simbi. Nani si ko Kongole nini ou a vivant en France ou a outi koya. Bata la kabo et na manifeste. lista manifest. Yaba ba, ba France. Ba yego tome nandeko na a libabe. Makila libata. <laughs> balandié tié pa ya tata moisi na yeso tante na ye bandal bandale awanga na boeté hoza na ngo abi na corona batu oyo baye ko zo muto corona virus vraiment sans équipement sans protection bo ata masque mokote, côté ata gamo côté boye ko kanga muto korona corona virus ya solo donc bozomona ke na lo bakango toujours même les étudiants même les étudiants pour tricher, l'étudiant doit être intelligent d'abord. L'idiot ne peut pas tricher. Non, il ne faut pas rire, ma chère Il ne faut pas rire. C'est comme ça. Excusez-moi. Souvent, ça nous gêne. Tout expliquer, pays nini tout. Monde nous c'est ningani. bagan eza te bapapier ba ba hygiénique eza te ekomi rare partout na monde bato bazobanga motu oyo aza na coronavirus na congo na kishasa ishasa ki avec 2 millios dabitants le ministre des pêche éqipe mpo bakende kozwa moto wana balandi na ndako ya tante na ye sans protection sans ambulance sans eloko moko te bayebisi ye toyei kozwa ma yo toye ma toye ma makila vraiment olie bázwa ye bákende na na hopitale mpo bazwa ye makila bayei kozwa ye makila bápreleve lesan na ndako ya tante na ye na bandale bákóma ba boye na bandale ná tonga yango moko tonga ebukani baza na ntonga mosusu te <laughs> excusezmo <Eskize> <laughs> vrment 'msory vrimn nazosenga re... pard koseka oyo oh eza koseka kanda ekipe médicale oyo oh ministre gouvernemant ministre ya félix ministre ya udpes batindi olie bázwa ba motu aza maladi bakende na hopitale hopitale bapreleve makila bango balandi ye na ndako atante na ye na bandal apartir ya bandal bápreleve ba makila kuna na kati bake na tonga moko yapreleve makila tonga ebukani tonga mosusu eza te <laughs> bazongi bazongi bake koluka tonga <laughs> alor bakeluka tonga baye balobi nonno no, no, no. tozwa ye kaka batoki ye ye na mwasi na ye bake na ye ti na hopitale ya bachinois na hopitale ya bachinois kuna medese moko te infirmie moko te amoni ye ekxame moko te basalisi ye babombi ye kuna na bandal ye akendaki kosala ekxame ete ayoki fièvre akendaki na ngaliema olie bázwa ye bázongisa ye na ngaliema kote asalaki ekxame kote akendaki na vee bamemi ye na, na, na njili alor soki botali condisio uh, nayebi te antre uh, ban na bandal hopitale nini antre ngaliema na hopitale ya bachinois hopitale nini eza pembeni oyo bakoki koevacue moto rapidemant pourkua bakei na ye na ngaliema te parseke kuna na ngaliema bato pe bafungola mwa miso baza ebele ekosimba te bomema ye na njili kuna tokobomela ye kuna Pour vous m'bongo a l'Organisation mondiale de la santé est Mes chers amis, Bino batu bozo, bozo supporte Kabila na Bon, mon a niveau. Niveau, ya y a idiotie. y a Batoubozo, il

ba ministre naye ba rate ba conseiller naye barate vous avez vi na catya stad conseiller très spécial ya président de la république conseiller très spécial le petit vide viliecimanga azo distribuer macofi na catiya stad imaginez vous na catya stad un conseiller de moboutou toloba par exemple ya ba, bamn honoré ngwanda na kati ya stade u conseiller de mobutu oyo azali kokabola bibotu bakoup de tête na stade en pleine journée epai mobutu olongwe nzuzi wa mbombo na ministre moko kala re wana na kati ya conseil de ministre en présence ya mobutu Baboundi. Conseil des ministres de la Zatiya Wiklo. Babundi. Mouboutwa suspendre Bango. Voilà un conseiller très spécial. Donc, complice il y a Félix Naba crime. Vidi et Chimanga. A une équipe. ekipe wana bayii kobeta na ekipe mosusu babimi 1b euh, partot malentendi ekoti na kati le conseiller spécial ya président de la républiqe abandi kokabola makofi bibotu ba koup de tete eyilela Il est là, il est là, il se promène calmement, sans problème. Na mais c'est c'est ce petit là qui m'a appelé singe. Alors maintenant regardez qui est le vrai singe. Pardon. Qui est le vrai singe Tous sont en la maladie coronavirus. Nous avons onge la susu parce qu'on n'a pas qu'on la Pardon. Bandeko oyo bayebi ndeko wana. Le vrai faux malade y a koronara Félix. So ki boyebi bandeko na ye. Pardon, bolongo landeko na bino, bako bo maye. Bako Parce que avec ces gens ici de l'UDPes, de système y'a a kadio shakaka. mpo na kosauve image ya félix bakokende koluka uh, viris bakokende ba koluka ce tres probable bakende koluka virisi ya solo sikoyo baya koinjecte ango na kishasa pourkue bazwa mbongo wana alor sikoyo mboka yango mboka oyo eza toloba to, to, to nini « On baboye non, le professeur, Vraiment, professeur nini. Parce que avant de devenir professeur, vous êtes d'abord citoyen d'un pays. Vous avez des responsabilités, les devoirs. Par rapport à pays, nayo. Quel est ce professeur, Oyako Vanda Kimia? azotangisa kalmema omoma oyona mboka na ye bateyatre ya boye ezoleka bato nyonso bazobanga maladi juste kaka mpo boyoki ke oni azopesa mbongo mpo na kolite mpo na maladi wana bokei kokanga paisible sitoye oyo akei na mboka na yeake etala bandeko na ye bokomisa ye kobai na bino bokomisa ye maladi na bino ya viris o juste vaien toloba susu nini meme bino bato bozolanda bato bozosuporte si felix ata bioo consciance conscience ata moke ezosala te pardon bokoki kolamuka ata mokete parceque ces histoire cet irréaliste na monde nauti ayebisa camarade moko alobi yombi ozokosa ayebi li ngala te nayebisa ces vrai monami cest vrai pardon boescize nga bacondition oyo Eh, na lombangu nyonso don nalingaki nay na alerte problème na ngai ezali ke ndeko wana balongola ye balongola ye ye moko alobe aza na ye na virisi te azokosola te eloko moko te fièvre te mwasi na ye baza na ye banda ayaki mwasi na ye baza na ye ansemble na chambre oyo bakei kotya ye kuna mwasi na ye aza na symptome ata moko te fièvre te eloko te mai tellema félix ná na ministre naye ya sante balingi coronavirusi ezala mpo bázwa mbongo ya oni e, nazorepete yango ndeko oyo tozali awa ndeko oyo soki bakimisi ye te bazoboma ye bazoboma ye mpo na koprove ke wi azalaki ya solo na corona yango akufi nango voil euh, je pense ke message na biso toyaki nango ezali mpo euh, na alerte wana boyeba ke tozali vraiment na baproblème ebele tozali na problème contre euh, pal kagame tozali na problème contre mouseveni oyo baza boba mandeko na biso na este tozali na problème na kabila tozali su na probleme ya incompétence escrokeri ya famille chisekeri na bakamarade ba na bango don mboko ezali encercle na baesode ba, ba tobord baescro be financier bescro be euh, euh, politique e kozanga kotanga tellemnt oyo oh, ndeko na biso azalaka na belgiue alobaka kingoloford kingolford eleki idio camarade na yo akomisi oyo susu presida lokola ye moko icopétent il voilà. soki bokei na page nanga vozale voir félix dans so bure na bire na ye enface na ye je pense uune ae nayebite so aza conseillère félix azochate na ye na telefone na ye na bireau e soki botali bireu très sale badossier en désordre partout kofinga nga nanu te kende na page na nga oyo ya facebook talá foto wana o komona bireau ya président ezalakabongo Hey, sie organisé un président de la républiqe atitude naye vraimnt na kati ya bureau yangwana badossier wana ndeng akiti ango likola mesa urgnce eza te okoyeba te letdossier ezali ke... wapi désordrede don avat ofinganga kende nanu na page na ngai talá foto wana ya félix na bir na ye talá likoló ya, ya mesa na ye talá bafarde ba, ba na desordre ye moko na telefone azotha te wana azotala bakombataba balobi nini ngai ayebisaka bino ke na kati ya kabine ya felix baconseille na ye nazalaki na bakamarade 3 sikoy namia na ban Félix Azalina par contre compte satu, balinga prohib sangaté, par comba par contre wana. Félix Azarina par contre y a Facebook misatu. Chaque jour à Tala kabakomba taba balobinim. Pays o Ésa na urgence. Un président a coquiquo ko ses fichiers némoana na, na na bureau na yo, bad dossier en désordre, très sale. uidi ma bireu na ngai ezali franchement je reconna enore ngoe en, epase en, en, en. azolanda so ngai aya na bireau na ngai jour mosusu alobi nanapro hey, mai bireau na yo lokola ministre bireu na yo lokola président mai euh? quand même mpo omonake motu ay aza organise mais bafarde eali bafar des Ali, ba classer des Ali. Vous entreposez ba dossier ba fard na des ordres, na ba position moko o etali taliboye o etali boye moussou li kolo nango, soki tu ba sakini na yebite shawarman, li kolo place ou anan, kolo ya mesa. <coughs> Et devant le pré sois, président, soi-disant président, conseillère, na papi azotanga zotanga, wana yebisye ma na yebite, tanga o expliquer na balobini ye, na téléphone na ye, azot zot chaté président de la république Mais ben non cabinet à président bureau à président et cela qu'a toujours un ordre Bengi oh, signataire en place yaba urgence moins urgent délai à court terme à long terme qu'est-ce qu'il faut traiter maintenant et bah... Ben, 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 kabine na ye bakoklase biloko wana kogide ye presida oyo ezali urgence mpo na lelo ifo kotala ngo ma boboyaka liste botala na foto wana na page Se degelas. Se degelas. na nga bokomona ngo ces degelas ce degelas nayebisaka bino ke etienne cisekedi aresir ozala populaire na congo t ma teni cisekedi aate insrci de ses fa no, ba -se a n abazalaki barefie babandaki kokiaa combe deocisekedi akimi soki akimi abandai okima u seaie te d seine te azongi no soki akimi ake na belgiue abandaki koumela Bah réfugiés, nous. Toujours ça, bah ça va réfugiés. Bah n'a pas bah réfugiés, ça bah Partout, Bah n'a pas bah réfugiés, ça bah va tangater. Il y a toujours des écoles, il y a fortune. A na en Europe, en Belgique, e ff, ff, et si que es un petit secrétaire, il y a Comment expliquer Bah n'a ya réfugié au réfugiés, très populaires dans le monde, un politicien, Bah n'a pas réfugiés, ça va tangater. E argma na bango mobutu abandaki koluka bango eoamobutu banda koluka bango bana bátanga te presidet oyoya corée du nord alingaki bana na ye bázwaomoyaa education européenne papa na ye atinda ye na, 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 na suisse moi wana tanga na suisse na identité marocain tanga. Et Etienne tu dit na Europe na Belgique et ça la belge Babou ya que moi na tu sais Tanga te. mais non bazaba idiot bazaba bête m'tu ezama la muté Voilà seiisna erope juste kokota na, na bagroupe ya bashekulaire bagroupe ya bavili ecimanga wana na ministre na bango oyo ya, ya santé safa mosi azalaki na clikana y bashekulare union na bango na ba bazalaki bashekulre groupe ya basekulre ya londres abaeue ya france grupeya basekulre ya xeles Baba nay ko sala ba kop bango ensemble et c'est de là qu'il ba frappe na bango que Félix a rencontré euh, Denise Niyakero Et voilà Peut-être qu'il frappe on Isaiah qui circonstances peut-être qu'il nay ko vivre na Angola voilà qui frappent ba ke juste au sommet de l'état ono ee tebono eleka te bayoka te keno quelue part moins ya 1 millio ekotbayoka tembongo ekti uelke part e dfi baheculaire nonso basereunir ba basali pla ya odekesembongo wana so de mouton toyaki awa toyaki aw to bafingaki biso oza professer te oza cuisinier so de mouton félixe lelo oyo re er ngai nalobaki na video félix azokosa bino 100 jour oyo ezali escrokerie bazothela bino penture nor na mabele pentir nor tomonaki b ingeniere ya idpese bayakiawa bngenier ya udpse bayakiawa no oza ingenier te oyebi te lelo wapi yango piapi makadame oyo bango basaleli bino mbulaka r ebeti pentire nyonso elongwe Et jusqu'au niveau de blaguer avec la communauté internationale. a quand même, Mongo il y a l'Organisation mondiale de la santé, et est contribuable, il y a des citoyens du monde. Les citoyens du monde souffrent pour des taxes. Mongo est salaire. Les citoyens du monde contribuent pour un système des Nations Unies. Et dans la pandémie, maladie, virus, c'est côté le monde. Tout le monde tremble pour le virus. Et voilà, Félix, avec son gouvernement, escroque lorganisation mondiale de la santétozoyeia b tozoloba tala félix azali incompétent eloko félix ayebi ezali koma ko escroque oma kofrappe Non, Félix, il y a un Yibinine, mais non. Il y a Bazobengé, président. Il y a la signature. Il y a un avis favorable. Ce sont ces conseillers qui ont recrété, frappé Rouana comme des vidis. Ministre de la Santé. Il y a un monde ça l'opération. 15 millions. Est-ce que Félix a dit 15 millions? Là vous croyez que ta mère, lui-même, ta mère seule, Sans avis à Félix, Kammer et Sel détourne 15 millions. Kammer et encore là. Mais c'est comme Joseph, Kabila est zalaki officiellement à place Ouana. bato bakotna bino e lakisanga motu oyo omoni joseh kabila azwi bala beti abomi mai no azalaki presidet ye akopesa avi motu wana alimwa alimwe bakioboaye bato bakobomaye batu na ye shebeya ecee kabila hysiqemen coma kabila muto abomi ye kabila apesi uh, banumbi avie favorable akufa babomi shebeya C'est pareil avec Félix. Félix a oké na banque, te yé physique, make de goupi Félix va envoyer des vidéos. Félix va envoyer ses ministres, ses conseillers. Et les idiots. Oya batou est-ce que bon moni Félix a yibi? Mais comment? Comment? Toyo ka ke éducation ango e outan hein? Kotanga, bandekon abiso an Tu la biso. Hein? le premier instruit du congo Klasse bande panabango na bango balaki sa cravate balaki sa bise colla ta veste balaki sa bise ninga classe et voilà maintenant dieu ninga la bateau. bon bino on va le premier na classe botanga e belé boyi bi makamu boya sikoyo kanambe pe dieu satan a côté euh, lié allez sa présidence na bato est totale vous avez la présidence. Une année, jour pour jour. Et a la note de technique qui est la J'ai des amis conseillers, il y a Félix, qui na bomba parce qu'ils ont sacrifié pour faire ce ba ont so Ceux qui tali des conseillers qui me demandent euh, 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 tout le monde en Corée, euh, le ministère de Yabouye, dossier yaboey basala ka ndengeni ni pardon euh, joie exemple routine non yo tindana conception na yo tindana conception na yo ya projet wana natala comme ça je vais demander à un ami na gouvernement ya corré ndengeni ni basala ka dossier wana mawa je vous assure mawa natali boye oyo pensa conseiller Ou oh, peut dire conseiller à président. Même moi, dans la 6 primaire, je ne sais pas quoi Voilà. Voilà maintenant où nous en sommes. Voilà. Donc, euh, Namoku c'est pour la carte, je la mettre nayaki awa mpona explike ke biso nyonso tolandi conversatio na telefone ya moto oyo ministre ya santé ya udpes apresente ke na kongo tozali na moto aza na, na coronavirus abandaki nano ono moto wana azali 1 suj belge 1 blanc azali atent na coronavirus tosecirize paramètre a wana place azali mpo na koevite ke uh, bato bázala kontamine ambasade ya belgique na congo batelemeli ye balobi no suje si moko belge aza na corona awa na congo na kishasa aza te ministre ayei kozonga na pokwa 17 na ntongo alobi 17re ayei kozonga no azali 1 fanco belgo congolo rwand kabeakawane Bah tu as non au chef franco Ponanini. ambassade de France c'est quoi y'a a eu qu'au changer non c'est un sujet congolais avant d'aller en France donc malade Moko Ba identité belé français belge euh, franco congolais franco belgo donc, par ma identité est malade, nom, le ministre est incapable d'identifier. Or, il y a avion, mon avion -il, numéro un avion. Avion est Numéro est avion est banni. Manifeste est Zali. Liste de va est Zali. Pas Mais le ministre d'un gouvernement est incapable d'identifier un passager. Incapable. Tala sikoyo ndeko nde biso avana na France, congolais avana na France, aye okwe la li babe, makila li bata. A kenda na na hotel, a kongo po tala bande kona ye, a vaccin contre ba malade, a mike mike, vaccin wana e pesa ga fièvre, na outiko lo Biso biso to toujours ba vaccin wana soto tozo voyage, e pesa ga fièvre un jour après ou bien quelques heures après. A comme na hotel, a yoki mwa malaise, moi fièvre. kosu kosu te respiration te ake na opital angaliema pembeni wana azwa mwakisi basali ye makambo nyonso bayobi fo osalisa ezame makila come eza tar yaka lobi alongwe na hotel aketala tnte na ye na bandal ministre ya udpes ya sante ayoki binformation organisation mondiale de la santé azobimisa mbongo 19 milliad de dolar mpo bapesa na ba pays oyo coronavirus ezali bálite contre coronavirus wana bapays oyo baza kapable ete ya kolite inise place avandaki sot akei kokutana na presidat bashekuleire nyonso bakutani na bavideo ecimanga bakutani milia bape bapesana bapei omedi oh, biso awa a tokreye coronavirus bake koluka na avionana eutaki france eutaki erope kongole nini na kati azali bake kotombe na ndeko oyo bozolanda adio na site ya sango babengaka uh, ye sango bosolo na politike bolandi ndeko wana ye moko boloba te alukuta fake news ndeko wana ye moko tozoka mongongo ya sango nalandaka ageune karasowana mingi balandi malade na ndako ya tante na ye na bandale vraimat botala ndenge escrokerie moyibi esalaka azosolola na batante na ye na ndako amona bansercle ndako no yo oza na coronavirus oye tosalisay exame bandeko ekxame médical basalisa yango na ndako ya motu obia bokozwa ye bokede na hopitale kuna bamateriele nyonso ezali aproprie mpo na exame bato bayei kosalisa motu exame na ndako atantre na ye na bandal oyo ministre ya félix atindi baza na gan moko te robe moko ya bainfirmie te bacors médical te baza na protège moko uh, maske te coronavirus oyo mokili mobimba bazobanga bango baye lokola moto azokende wenze baye bazw zo... ambulanse te na bango, to tonga na bango tosali so ekxamen bafungola ntonga boye tonga ebukani <laughs> tonga ebukani tonga mosusu eza te batiki malade swi disa malade bake mbango koluka tonga re bake luka tonga ministre ayebisi bango te bomema hey, ye mbala moko na hopitale ya, ya, ya bachinoas na njili bagumbi ndeko wana na mwasi na ye batiki famii paske ndeko wana azalaki na fami ná bandeko batante na ye bazosolola bandeko bazosolola bazwi kaka ye moko bazwi mwasi na ye bamambre ya fami nyonso oy ndeko wana azalaki na bango

ndeko azwa deklare bozolanda odio yandekona na sango oyo ya bosolo ya politike ndeko alobi banda batha ye kuna eloko akolia bazwa ya kopesa ye te nzala alobi aza na ye na maladi te azokosola te respiratio na ye ezali maladi aza na fievre te makile ezobima te eloko te azalaki na fièvre sedi na vaccin oyo azwaki na france ava aya fievre mpe esili mwasi na ye oyo baza na ye fievre eza te kokosola eza te Re, makili ezobima te respiration eza normal bamboka oyo eza na virusi lokola kore soki bayebi ke yo oza na virus basali ezamen oza nango bato nyonso okutani na bango ndako nyonso okoti avion oyo okotaki bato nyonso wana ifo básalisa bango exame o ya biso coronavirus ya, ya felix chisekedi na ministre naye ya santé bazwi kaka ndeko wana ye moko na mwasi na ye bato nyonso ya hotel esika akutanaki receptio ya hotel avio oyo ayelaki taxi oyo azwaki na aéroport ti na hotel atante Ta na ye na bandal bandeko bana ya tante na ye na bandal bangooso batiki bango kaka ye moko bamemi ye kuna oza na corona bandeko escroquerie à taille zalaka. Boko organisateur Boko bon organisateur bon bon continuez toujours hein? bon continuez qu'au soutenir Félix béton Félix béton si vous les gars Félix béton et Ramoni ndekoana soi disant le vrai faux malade levri fx malade alobi yango ngai nayeli awa mpo nayebisa bino ke ndeko wana bakoboma ye bandeko ya ndeko wana pardon bosove ndeko na bino lokola balobaka ni a lingala arevese cop adenonse cop cope ezokende na kobeba bakoboma ye mpo baprouve ke, ba ke wi azalaki na corona yango akufi soki babomi ye mbala moko bakokende kokunda ye packe bakoloba azalaki na corona akoumela si te sio te bato bakozwa maladi wana babomi ye bake bakundi ye mbala moko soki botiki e kuna tokozonga a ah, tokotunana voila me shers amis euh, urgence na biso ezalaki juste mpo na koalerte ka wana koyebisa bino ke Uh, bati karambo kanaba frapper te, bati karambo kanaba idiot te, bati karambo kanaba idiot moutou o a tricher, la mayele. Na loba toujours. L'étudiant qui triche à la maîtrise, mais pourquoi zo triché Parce que peut-être à tante ya kotanga négligence. Mais ayez de place réponse zali.

Rien ne marche avec Félix, rien ne marche. Et vous continuez toujours à les supporter Félix Fatih béton, Fatih béton. Il y a un jeune garçon là qui m'a fait euh, qui m'a fait rire et a donné une très bonne réponse. Bazarak qui n'a pas la télévision qui chasse à Azobenga Félix Antoine, Antoine, Antoine. Alors le bête, l'idiot, il dépèse, ça c'est non, du respect, de la présidence, la présidence, il faut respecter, première institution. Réponse à Ndekoana, à oh le à il dépèse. Moukolomo, côté banda, et tiens dit, ti, na, oyo, les drogués, Mukoko Nani, a kobenga, Joseph Kabila, président de la République. babandaki kobenga ye canambe babandaki kobenga ye rwanda ba babandaki kobenga ye tanzanien alors lelo soki moto abengi félix babengi antoine bosiliki mei bino bato akidempese bolakisi biso ndengeya kobenga presida oyo imposter mposter babengaka ye na kombo na ye babandaki kobenga ye kanambe josefou lelo bábenga felix antoine Bosiliki, Voyez-vous comment est-ce si que vous êtes idiot. Voilà. Merci beaucoup. En tout cas, na Katiwana. Pour la maladie Oya Corona, mais il y a et comme il y a un coronavirus, la ligne. On s'ennuie. Batoumusouso va se préoccuper de la maladie Sauf. Sauf. oo n secreye n fabrie un vrai fax malade mbongo kake ebima donc kout ke kout félix na bato na ye balingi bakufa bamillionaire une course na mbongo urse na mbongo A tout prix bayoka te na dgérade 1 milie ekoti stratégie koma kobimisango ba zwa pouvoir boye comatue tobimisa mbongo po d'abord to zwa mis gel ale c0t jours inauguration ya c0t jour tambour batan plus de 5c0 millions de dollares e bimi projet de 10t jour lelo oyo so de mouton wapiango miimiliii0mili0 donc bango bamilio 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 ebotala les pauvre congolais bazovivre ndenge nini nalobaki na video précedente la famille chisekedi ont envai les katanga mais le illee ils ekatanga bazovivre ndenge nini bana na biso akatanga baekolo mosusu babang eza te bana bazokende ekole makolo ngulu kaye moko epasuka ouverture eza te na kati ya sache meis largent likatanga sela famie chisekeli dabord sela famile kabila dabord na este ya mboka na biso Les Cortins à Est, ils Ce sont des Rwandais, famille Kabila, famille Tshisekedi. Et nous n'avons pas le droit de questionner la gestion de la Bilo Kalanios. Nous le droit de nous Ce que nous avons les ce sont des idiots de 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 qui viennent. Non, par le n'a mais. Citoyen toi aza demandé à téléma place Azali a sa responsabilité na ye ba responsabilité na biso mususu ecoi koyeba na te ce n'est que normal parce que toza la bamédiaté na ko que j'ai aidé un Congolais j'ai aidé ceci pour le Congo et puis gouvernement ya Congo ou bien média ya Congo diffusé diffuser la télévision ngai ce qui salé salier lokopona Congo croyez-vous que RTNC a bango que non il y a un citoyen Congolais nambo mboka qui a fait ceci pour le Congo Il y a beaucoup de pays asiatiques qui parlent de moi. Mais jamais au Congo. Jamais au Congo. Qu'aider Mboka, il faut qu'aider Mboka comment D'abord, comme Matisse Mboka na yo na carte géographique d'un pays. Le pays comme la Corée avec 70 millions d'habitants. natia nkombo ya kongo na mitua ya ba bakoréen bakoréen bazalaki so bamoni afrika bakotuna oza nigerien nigeria hana etiopia enya sehini lelo bakoma oza kongolas ghanaye nigerien etiopien enye alor e nazalaka proude nango Proud nango les lots 99% de coréens, de Congo. Nandenga ma C'est grâce à un Congolais. Ah oui, mouta mouta une responsabilité na Les lots sont okay aucun système y Nations Unies. Et l'autre, comme on sans les réfugiés, c'est grâce à un Congolais. Vous avez suivi Forum Mondial. Il y a des réfugiés dans Genève. Les concepteurs, il y a Forum Wana bien c'est un Congolais. N'a ni la bisouno RTC. Akin de Golobake, oui, Forum Mondial pour les réfugiés. Salami, les concepteurs, il y a Forum Wana, c'est un Congolais. Monsieur Yombi, alors, vous venez nous demander, yo, Salami ni pour la Congo. Non, bilot, tout ça, il y le Congo. Nous t'aimes, il y a, a, a Félix. Bako lobe la ngote Bako lobe langote. Mais va paye moususu bazolo bela. Donc, mboka neza mboka na biso. Et boti ako bebi sa réputation mbokan abiso, biso tozo tambula. Tozo kende bisika. O ne oyoka non, votre gouvernement a voulu escroquer l'Organisation mondiale de la santé. Wapi malade ya coronavirus. Aza wapi. Wapiye, Wapi malade. Yemoko Moutouba, ba, ba, ba Makassi, a bo lié qu'il a ça malade, a outiko baza na ye maladite. Siko Wapi malade, il Félix na minis, Ministre Tambour battant, a sali la conférence de presse deux, trois fois. Wapi malade. Et pour nous couvrir, Soniwana, comme naoutiko lobango, bazo kende konouka vrai virus sikoy. Vous allez voir. vi vrs ekobima donc na mo moko lukuta nyonso seregime na moto oyo aza na coronavirus vi, soki baidentifie bamoni ke wi aza nango bato nyonso oy akutani na bango esika nyonso oyo akendaki esika nyonso alalaki bato nyonso na bakobenga bango pourke basala bango bachekup basala bango exame oyo oh, coronavirusi maladi ya coronavirusi ya felix na ministre ya sante bazwi kaka ye moko hotel place aleki na aeropor avio ayelaki epai a e tante na ye na banday place azalaki motu moko te bamemi na opitale mpo akesasi ekzame kaka ye moko na mwasi na ye bomoni buzba klase eza malamu bato oyo bazwi chance akokene klasse te problème eza te mai soki ozali na oportunité ya kotinda bana na klase tinda bana na klase sarifiez vous sacrifiez vou botinda bana na klasse oil derrière un gra nom étiene cisekeli wa molumba se cache un fils idio ki arate lédukation bomoni baconséquence Maintenant, c'est le pays, c'est les Congolais qui en pâtissent. Moi, je blâme Etienne Tshisekedi. Je moi, je n'ai pas raté l'instruction. Pourquoi? Félix est là à la tête du Congo parce que papa n'a pas à Ce n'est pas à cause a l'instruction ou bien expérience. Félix n'a pas expérience. 54 ans. Il n'a jamais travaillé à Asala et Sika Mokote. Classe à rata. Alors, ma Jini ni mutu ya boyé, soki papa Nayer za ki tu sécilité, ba na tête ya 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 Congo. Kabila chayer na tête à Congo. Mais non. Si Félix est là, c'est à cause de son père et toi y ya papa Nayer. Mais n'est pas une personne appropriée, Oye bokoki même na organisation moko ya Boko Bokoki Mais hélas, Kabila voulait continuer, mais on n'a pas eu. Salle, n'a A quoi tcham ou oyo ou a même insuité. A quoi y'a bête comme yemoko. eu. Pourquoi continuer vous à manipuler? Voilà maintenant notre pays. Et comme il y a quoi. Voilà. Donc, euh, c'est ça, mes chers amis. Euh, il faut euh, Adresse, nabiso alelo et ce qui théâtre yandenga kosaka na té ça fait rire mais euh, c'est énervant hein? c'est énervant euh ezama wa mingi bandeko oyo bolamki na onté bolamoka et partagez notre vidéo to comic message il y a y a y a facebook euh ce que on publie et avant et bimana public il y a des questions il y a des questions pour bake belé bazo signaler donc ndenge bazota la boi mes chers amis ndenge ça toujours bo fina toujours motema hein bo mona signe ya ya care mu ba ba ka signaler boya Ker. parce que facebook soit moni ba ker, ezay belé like ezay belé c'est que ezali quand même vidéo moko ezali kontre ba principe ya facebook depo ba Ide pes bazana be kipe belé ndenge tozo ba boye naka ndaka signaler ba audio ba vidéo na biso na facebook pour que Facebook a bloqué. Yango. Alors, Facebook a bloqué rapidement sur so monique, le ba à ker la le col like Rapidement, Rapidement a bloqué. Avant de vérifier, ce qui so message dans na, la na vidéo, ana, message moko ya Donc, vous avez ko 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 avez dit vous avez dit

bazoyeba te ueeki aire dosie ya pamba dossier jour mosusu ayi moteme ebebi na kotela bino awa bokomona dosier ya ba bakonselle mb batindela ba ngai awa e bakonsele wana bavanda na europe no ba na ocid no bavanda na okcida bayebi te ndenge nini il y a constamment des projets moko baiebité en côté gestion il y a projet baiebité alors yo ont conseillé si qu'au président nini. ni on voyait la proposition il n'est pas président que nom et loco boyé conseil n'anga ezaboé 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 ils ont montré non ezaboé loco la ministre oye ezaboé parce que n'ego loco taïwa ministre oye santé alors qui na diaspora ya morgan non à accord médicale, hein Je ne pense pas. Un ministre idiot qui n'arrive pas à identifier un simple passager. Or, pour nous identifier un passager à en c'est très facile. Un d'abord manifeste. L'avion la nous a décoller que Namboka, Et pas la le Il y a manifeste avion numéro boy. Immatriculation boy. na kati bapasager liste y bapasager baorigine na bango yo re oyebike motu oyo aza na coronavirus eloko ya liboso manifeste wana ya, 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 ya voyage ya avion wana après immigration bato re bakoti resisey immigration ezali nani akoti na passeport nini auti mboka nini avion oyo eutaki mboka nini n plus desa hoel Moutouana hôtel place à quel loger la réception client est rayé hôtel basala, bezo, a besoin d'abord d'identité nayo osa congolais adresse nayo nini numéro de téléphone nayo nini combo nayo nani voilà le ministre incapable <laughs> i Congo ministre hein, de la santé incapable il y a qu'à identifier client. Abadi d'abord, belge, blanc, mundele. Et le belge est comme Franco Belgo, Congolo, Rwando, kabeya, Kamwange. Et comme il a un Congolais vivant en France. Combien de fois, tâtonnement. Et ce sont des gens que vous appelez ministres. Ministres. Et Azala supporte le président hier. Yeah. Ba conseiller Félix a ça, un dossier de Félix Saloba battez-vous. Battez-vous. Je te supporte à 100%, battez-vous. Ma conseiller a Oraye bi 5 Baye Sangha Kane, si Otu Félix dit quoi à propos de ce dossier Ah mon frère, Félix Saloba kaka battez-vous, je te supporte à 100%, battez-vous. Voilà. Donc, merci beaucoup. Natique ce petit Et a juste euh, un message, une adresse euh, urgente euh, pour nous quest ce qui se passe au Congo. Il y qui chasse très calme. Le coronavirus est là. coronavirus est là. c'est juste une escroquerie. Il y a Félix, le ministre de la Santé, pour a mbongo de Comme on a un lobby qui 19 milliards.

un mbala moko bakreye coronavirus po bazwa mbongo wana batuli bakozwa te bakozwa yango te boyiba bo mbongo akongo nde bomesani a Me oyoaoni wana bokozwa yango te r riske ezali sikoyo felix yasiko na ministre na ye bakoluka sikoyo virisi ya solo bakokende okay, koluka yango elkepart báinjekte yango na kongo por prouvertese nabe oui, orona wanaeai bandeko ya ndeko wana oyo bakoseli maladi ya corona bosove ndeko na bino bolongola ye soki bolongoli ye te bazoboma ye po baprove ke wi azalaki na corona yango akufi vwila donc avat de kite nani apartage ete tombola mosapi yde nana il a partagé tes bossa donc il la parce que tu es ici euh à mon oncle, Tomoro Musapi. Bossa Nokki. Cliquez et puis on va se séparer là. Oui, mon frère, Bazali, euh, mon frère euh, ma Marcelo, je pense Amazon, euh, l'Utah. Oui, Bazali capable de tout hein. Ah, pasteur euh, Damien Lukoki. C'est depuis le Canada, je pense hein. « Salut pasteur <laughs> !» Mais, « Bino, ma pasteur, euh, mon cher ami, hein? comment, vous priez pas pour le pays Ma prière, la Bino, les Andéguénines, ma prière à Dongui et Lemba ou bien comment Un pays avec plein de pasteurs. La Chine produit des ingénieurs par année 2 000, 3 000 ingénieurs. Au Congo, on produit 2 000, 3 000 pasteurs par année. vol vl voilà, congo ndenge ezokende juste paster bapriere na bino eza ndenge nini yadon eoanotat parcee mabe eei na bobe eleki onsait plus jamais topesa confiance na nani ono ponakomba chisekedi mwana ye mme ska nambenomeye totala nanwakochange enii mama nangai kokota zokota ejour projet aejour